Nzambe, mokili oyo ekomi na makambo moko. Pardon. Mokili ekomi somo. Mokili ekomi tina ko kalkile. Bandeko nanga, oyo eza makambo munene. Makambo penza ya munene. Yango sa faveur asala bino nini. La famille. Mwana batu. Bino bolinga kite ya bala. Bino bosepela kite na libala na yete. La famille. Boye bia, eza na batu mosusu. Ya mosusu to kanisaka ke, batu oba linginga. Je m'excuse, batu oba sepela kananga nzoka. Balinga kayote. Parce que ba biloko to komi komona, na communauté na biso ba Congolais, envers notre sœur, la servante de Dieu faveur Mukoko. Bande konanga e komi ko pesa pasi, e komi pe ko bandisa. Qu'on se le dise. Et ça m'a bien mon sousou, oui, tu retournes au vent d'Akimia, mais il y a aussi d'autres histoires où il faut tout ya, tout le bango sur les réseaux sociaux. Parce que ce n'est pas normal. Bah, ma comme sousou, c'est ça, les sousou normalité. La famille? Bah, ma comme sousou, bande konanga, et comme kopé, ça va chair de poule. Et comme ko sala nzoto malili. Bah, bien mon sousou, et comme ko bandi ça. Et comme pasipe mawa. Chers compatriotes, et mon nous vivant. Toti kama makambo wana keno, muke muke foto ya kobebi sa ba reputation ya baninga, muke muke foto ya kako sambu sa baninga, ce n'est pas bien. Na lobaka toujours et encore keno, bandeko na biso, ba pasteur na biso, ba sala nzambe, bango pe bazana makila, bango pe bazana mayi. Mais so ki toko zalaka muke muke foto ya kosambu sa bango, la famille je vous dis et je vous jure, et rozala pasipe mawa. Et aux ala penza pasipe ma wana communauté na biso ba Congolais. Tout mosu to la mukaka boibola ili la muki na tongo ba pasteur nyonso ba lobi biso et aux ala sousu ba pasteur te. Parce que ba façon ba komi ko traiter biso eza li sousu bien te. Wana nde ko zala suka. Suka penza. Si utu po na batu o ba ebi nzambe penza penza bien. Et aux ala somo. Salut, salut cher Boutou. Salut cher abonné. Salut chers connaissances, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis belle bien, super bien, par la grâce de Dieu. Chers Boutou, chers abonnés et chers connaissances, Yalelo Pinza, Namemé Libino, Sœur Faveur Mukoko. La servante de Dieu, moi na nzambe ya tongo penza makasi. Ezalaka bongo kane to lobaka biso to betaka masolo ya batu nyonso. Ezala nani soki eza ya koinda to koya mais soki eza nango ya koinda te bomona biso te. Ezalaka bongo. La famille avant to kota na mwa makambo na biso ya lelo e kozala bien na nous na ya ko sensibiliser batu o nyonso to. Si c'est la toute première fois, ya ko kota vraiment na chaîne abiso, chaîne mo kwa kitoko, chaîne ya bato li pas possible. Et pourquoi pas chaîne abana nzambe. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça la biso, oyo penza to lobaka na biso chaque jour, chaque minute et chaque seconde. Toko so makasi. Bande konanga kandenge na lobaka, ezalaka bien so ke zo landaka. Étoiline Inès TV, zala na yo ya ko vanda. Bisi kanyon so zo landaka biso, zwa kiti na yo vanda. Tia moi mai na yo pembeni, tia moi jus na yo pembeni, tia moi sucre na yo pembeni. Kote mosusu talelaka heure. Soke moni ke ezanango tongo lia petit déjeuner na yo. Soke moni ke ezanango midi na osenga na yo lia repas préféré na yo na système moko ya top. Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon na ba problème ya
trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes, gavker, tozali na solution. Yo oyo, okota, ménopause, atana 65 ans, na gavker, oko simba moana, ebongo oyo, etali, fertilité masculine, ma papa, to bossani binote, faiblesse sexuelle, éjaculation précoce, insuffisance des spermes, topé, agrandissement de pénis, kosa ya mwasi et kimayo, kimobali et telemaka biente, awa, yo kayango et telemi. Ebongo oyo etali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talandenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman takana 2 jours ya pamba omoni changement total. Pour la maladie, tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobico et zali, perte de poids, sans oko ta salle des sports. Qui s'y a injection, pe comprimé, na gavke, bikalibela. Olingi okima, suki pe mandefu ya pembe, benga biso na lombango, po awa, tozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyoso, ezali 100% naturel, pe et salemi, na ba plante, na ba industrie, ya Angleterre, pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo, plus 44 74 05 65 35 48. Gavker, solution ya santé na yo. Matato kita na gavker nde place a ba solution nyonso lobiko lobiko ya solo solo ezande na gavker. Alors bandeko po benga gavker kuna nde ba solution ya ba makamu na bino ezalaka kuna na system moko ya tokos makasi. Bandeko nanga lelo na memeli bino sœur na biso ndeko na biso na kombo ya sœur faveur mukoko. Déjà dès le départ, kobala ya sœur faveur mukoko et salaki mbutu mbutu na niveau moko pas possible. Kobala na ye déjà ebele ya batu bayaki ezala basi ezala mibali. O sœur faveur mukoko alati mabe na jour ya libala na ye. Surtout na église, robe wana ezalaki dinte surtout po na mwana nzambe akendola tango. Tant de personnes balobaki mama na ye azalaki wapi, marraine na ye azalaki wapi, mama pasteur ya église Philadelphie azalaki wapi pona ko conseiller robe nini ya kolata jour ya mariage na ye. Bande konanga mbutu mbutu ekotaki ekotaki et après ça to yaki ko vanda mwa kimia ekotaki. Après kaka une semaine encore ba yeli biso lisusu ke non ndenge za boye sœur faveur mukoko aza mukolo comparativement ya age ya mobali na ye yango batu bayaki. Bande konanga batu basalela yango ba emission na niveau moko pas possible. Batu baloba ebele concernant la servante de Dieu la sœur faveur mukoko na mobali na ye jusqu'à ce que bino moko boyebi na ba réseaux sociaux ata soki esali ndenge nini soki eza ya koinda na kombo na yo okoyoka kaka no kote wana basi baindisi na kombo na nga. C'est ainsi que bango pe tango ba yokaki en tout cas ba kotaki sur les réseaux sociaux ba répondra ki na bango te mais ba répondra ka na nzembo. Donc ka nzembo tozalaka obovandi bosa la vidéo mwa nzembo maloba moko ezobi makuna ba otuna entre toi et moi qui est grand. C'est ainsi que sœur faveur a komi ko pointé mobali na ye mobali pe azo se pointé ye moko wana déjà ezala ki réponse ba pe sa ki keno entre bango mibale mukolo azande mobali et à partir de ça to mona ki moi ki mia lisusu e kota ki sur les réseaux sociaux. Bande konanga ya koka moi eza oyo to uti komona lelo na communauté na biso. Bande konanga information oyo depuis jour à liboso, c'était le mardi hein, le mardi passé, ya semaine passée la famille, tango ka makambo e bimaki déjà j'étais informé. Comme d'habitude, ngana linga kananga ko ya bang bang te o matière mbala moko te. Na zwa katana ngo
tananga pona kolandela matière wana pona kolandela makambo er mosusu bambangu mbangu wana yango ebetisaka biso er mosusu mabaku er mosusu ozana yo bien informé te oyeka mbangu mbangu na suka bato bakomi kofinga alors nazwaki penza tananga nyonso pona koya kobeta lisolo oyo tomonaki photo na biso yango wana ezotambola na video na biso Sœur Faver alati vareuse ya ba léopard yango vareuse alataki ka ndenge tomonaki match na biso ezalaki le mercredi bato ebele déjà à partir ya mardi babando lata bato mosusu babando lata à partir ya mercredi na tongo juste une façon ya ko soutenir ba léopard ezalaki bongo bon ye pe ayeko lata na kolata wana la famille ememeli Sœur na biso Faver Mukoko ba problème na niveau moko pa possible toyebi te kongole mayele oyo azalaka nango bandeko nanga er mosusu ekomi pe kolekisa mayele moko ekomi sikoyo je m'excuse kosambwisa baninga soki mayele eleki ekomi na niveau ya koya kosambwisa baninga la famille eza lisusu mayele te Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution. Bon aba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règles abondantes. Gavker to zali na solution. Yo oyo okota menopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine. Ma papa to bosani binote faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis. Kosa ya mwasi ekima yo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire yeah ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa Mama, takana des jours ya pamba, omoni changement total. Bona maladie ya tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobiko ezali, perte de poids, sans okota salle de sport. Kisi ya injection, pe comprimé, na gavke, bikalibela. Olingi okima, suki pe mandefu ya pembe, benga biso na lombango, po awa, tozali na solution moko durable. Ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo Matato ki tabiso kaka na Gavker la famille toroti kango te toza kaka. Parce que kuna ba solution a kili kili ba témoignage eza nango pa possible na niveau moko somo. Bo benga bango na système moko ya takose. Bande konanga to zongi la makam na biso ya Sœur Faver. Kandenge na bando le koloba soki mayele le ki. E komi li susu ki mute mamabe. Mayele ya biso ba kongole er mosusu ekomi mayele mo mayele moko neti ya kinduki mayele moko neti ya kimotema mabe la famille Sœur na biso ake kokangisa photo na kokangisa photo na ye wana mala moko batu baye ba kalikilele ye ke Sœur Faver azana zemi ya 4 mois na 3 jours bande konanga na oye bate bokendaki na ye hôpital to Eza ba kamera kache bozala kanango to ezande nini. Eo leke langa makambo yo. Ezo leke langa na niveau moko pa possible. La fami. Don muto okangali susu foto te. Me pourquoi bo komi kolande la vie ya Sœur Faver Mukoko boye. Tomona ki Sœur Osini Kaiba. Abalaki. Tomona bababiloba lobana bino ebele ebele te sur les réseaux sociaux. Frère Sylvain Oyo abalaki Sœur Rema. Bande konanga, tomona ba makambo na bango te sur les réseaux sociaux. Pourquoi Sœur Faver? E komi tango ya Sœur Faver, azo sepelata kutu na libala na ye te.
tozo ya kaka kotia ye mal à l'aise sur les réseaux sociaux. Ala ti robe mabe, aza mukolo comparativement mobali, awe komi lisusu makambo zemi, o aza na zemi ya 4 mois na 3 jours. Muto sala mariage na décembre, c'est que sœur o ya koti na ndako libala na zemi. Eh! La famille congolais, ezala ranini bandeko. Boye bisa biso nanu, hein, er mosusu a ezoleke la biso. Ezala kanini chers compatriotes. Eza nini la famille, eza nini. Tokoti koti ka surf avec mkoko kinyate. Ou bien bolingi ko sambu sa e bongo parce que azalaka adoratrice mounene mobali na epe azalaka adorateur mounene bozo linga kaka ba ya koloba pour que bozo abango keno bango wana basambe la kanzambe ya solo te basambe la kanzambe ya lukuta. Yango wana bo luka la famille. Non, toti kaba makambo oyo, toti kaba makambo sousou la famille, ce n'est pas bien. Bon, moni dans la vie, hein, et loko bolinga kaba sale la binote, bino peko sale la kango ba ningate. Bo sale la kango ba ningate, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Bo tika ser oyo, asepela na libala na ye penza. Hein? Tour mosusu to mona ki awa. Ba kenda ki na mobali na eka ba konser wa kendaka. La famille, tango ba komika nenge zalaka, ba sali mwa video na bango, mwa ba bizu ba omi pesa ye na mobali na ye, hein? Talaka batu ba uti ko bala na sika, mwa seke ko kanga mobali na ye na nzoto. Bande konanga, il faut ko mona combien ya batu ba finga la servante de Dieu, la serfa ver mokoko. O sero ya lingi nzoto, o sero penza somo, la famille. Aza mobali na ye, ba uti ko bala na, c'est tout à fait normal. On les voyait même avec le frère Sylvain et la sœur Rema. On les voyait d'ailleurs avec la servante de Dieu, la sœur Osini Kaiba, avec son mari. To wano mona ba makambo avec la sœur Deborah Lukalu, Mama Sandra Mbouy, et aussi faisait ça. Mais pourquoi seulement la servante de Dieu? Pourquoi seulement la sœur Faveur Mukoko? Ceux qui a sali makambo kaka, bokomi ko tambola nango kaboué. Bosa lango parce que y a zamu to Philadelphie. Yango bosa lango bongo. Hein? La famille bilo mosusu toti kaka, s'il vous plaît. Eza li susu bien te. Bilo mosusu a yenga lobaka toujours. Eza la li susu bien te. Hein? Un mosusu to zwa kango, a eza ka ba jeto beta to seka. Me bo yebi te, ni ndenge nini yo sala na motema ya mkolo makambo. Bo yeba kate. Bilo mosusu, parce que tan bo sala bongo, y a de ces personnes. Oba koya, ba saleli yango penza analyse na bango wana bakoya ko finga sœur Faveur ezalaka bongo siko ba bilo mosusu ba blague na bino ba ko seka na bino o bolingi batu ba seka bota la kandenge ni na kusala ngo parce que communauté deja na biso eza communauté moko la famille ekipaka na ngo te soki eza ya kobeba ekobeba nango ekipaka nango te bakozwaka mwa likambo ya muke bo bino bo kanisaka keno ezaka ndenge tosekisaka bato bango bazwi yango se fini bakomi kotambola nango na niveau moko pa possible eza lisusu bien te toti kasera bato asepela na mwa libala na ye auti kobala kasika c'est tout à fait normal asepela na mobali na ye sur les réseaux sociaux elle est libre de vivre sa vie comme nous autres. C'est ça. S'il vous plaît, la famille. Et Zalaka Bongo. Moi, conseil à Mouke, on a opé sa PCR Faveur. Hein? Yaya. De Konanga, moi si. Leki Nabiso. Nièce Nabiso. Tanti Nabiso. Mama Leki Abana. Na système Mokoka et Tokos. Conseil na opé sa na yo. Tika pe ba makambo ba photo. Ernyon so. Hein? Avant, oza la marier. Ozaki mouto ba photo ebele te. Je sais que tu es tellement heureuse, tu es très trop fière de toi-même parce que le loi Zambia sali ongolu au Bali. Donc, er mosusu oye ba te comment exprimer ba kaninge zala kababi singona yo. Mais ba photo pe soki l'équipe ebele yaya. Et vous allez somme pour na yo. Hein, de konanga moi si. Zala kande yo zala ki na yo kala. Okanga na yo ba photo mingi te. Na page na yo ya Facebook.
otiaka kaka ba parole de Dieu ba maloba nzambe hein ozo ya ko sensibiliser ba tukote ya ka bato na ba poste na yo et ozala malamu mingi mais soki ozala ka mutu muke muke oye otie vidéo muke muke oye otie vidéo muke muke oye otie vidéo na communauté na biso bato ba koyaka ko sambusaka yo. Hein, parce que mikolo komika na ba vidéo ebele ba photo ebele muke muke ba mona yo na fe na YouTube na Facebook ba mona yo na TikTok ba mona e bipai bipai eza les sous sous bien te oza mwana nzambe et surtout oza mwa salibala yo moko yebi déjà mwa salibala oza na belle famille lelo oza na ba semeki na yo ya mibali ba semeki na yo ya basi donc eza na ba blo mosusu wi yo go ti ko supporter mes belle famille na yo tala kaka er mosusu ba ko ti na bango ko supporter te suko ba blo kwa bongo ezalaka mwa pasi hein mwa pasi surtout e osunga pete donc minito yo vivre na yo na ba kunzu nyonso dans les cachettes et osala bien makasi kande to monaka sœur Emma kande to monaka ba mama Sandra Mbuyi to monaka ba to mosusu ndenge ba vivra kana bango o monaki yo moko sœur Deborah Luka lutango azala ki ka muke muke mon mari bo monaki suka Congolais a olinga alukela ta makambo o sala dans les passés makambo moko boye ayika rapona ko ya ko sambwisa yo hein zala bongo donc na minito yo na senga na yo kaka ndenge zalaka zala mayele sois sage kandingo zalaka toujours na sagesse na yo na système moko ya kitoko mingi penza makasi bande konanga yango kaka ya muke etoaline Nest TV amemela kibino lelo to sala partage nazo zela ba commentaire na bino kandenge to pesa ka ba point de vue na biso nga na pesi yanga bino bo pe bo pesa ba point de vue na bino bande konanga eko sunga malamu mingi etoaline Nest TV na system surtout ya tokos ma kasi enzalaka bongo bobo sana pete ko sabone bobo sana pete ko sala ba partage surtout na system ya toko Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution bon aba problème ya trompe fibrome myome kyste règle abondante Gavker to zali na solution yo oyo okota menopause atana 65 ans na Gavker ko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis bossa ya moi si et kimayo qui mobali et telemaka bien te awa yoka yango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba au teli talendenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire yeah ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa Maman, car qu'à des jours y'a pamba, au moins un changement total. Bon à maladie y'a, tension, diabète, AVC, topé, obésité, lobico et zali, perte de poids, sans oko ta salle de sport. Qui si y'a injection, pe comprimé, na gavke, bicalibela, olingi okima, souki pe mandefou y'a pembe, benga biso na lombango, to awa, to zali na solution moko durable. Ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe et salemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo.